Zambi wabukola wikala neto Munda mwa mchimawani. Zambi wabukola wikala neto Munda mwa mchimawani. Numa wikala neto Wikale Munda mwa mchimawani. Numa wikala neto Wikale Munda mwa mchimawani. Nyuma wa Zambi wikala neto Munda mwa mchimawani. Numa wikala neto wikale Yolele Munda mwa mchimawani. Zambi one. Amen, amen. Amen, amen. Alingo bete la Yesu Kristo. Esta maboko na yona ni yolo kona Yesu. Amen, amen. Zambe ya pambola yo. Pour comprendre, oza mutu alibaku malamu. Nazolinga na yebisa yo ke ekomi moment na biso ya prière. Et prière nini tozosala eza prière de protection divine. Eza prière oyo ezosala makambo na bavie ya batu. Eza prière oyo ezopambola batu. Eza prière oyo ezochange bavie ya batu. Amen. Ndenge toye awa toye biso moko te, toye na nzambe ya papa na biso, nzambe ya kabundu alesa oyo aza kati na biso, yende azokende, yende azokota na bandako ya batu, yende azokota na bavie ya batu, yende azokota na baprison mpona kokangola libota na ye, mpona kobikisa bana na ye. Soki ozondima nzambe awalesa pambola yo, tobeteli ye maboko makasi. Avant toute chose, te dis d'abord te faire ensemble, merci. Bien-aimé, ceux qui ont travaillé dans l'occupation, peut-être, la ligne aussi, quand on a le commis moment de prière. Au lieu et l'eau qu'on une prière, on est confié quoi fanter na vie na yo lelo. La ligne ça la concentrer. Bengi sa bana, bengi sa famille na yo, bengi sa libota na yo, bon vanda bolanda prière. Nzambe alinga leka, nzambe yakabundu alesa linga sala quelque chose. Mais avant toute chose, tolingi d'abord topesa ye merci. Totombola nzambe oyo azobatela biso, totombola nzambe oyo azobomba biso. Eloko nini tokoki kopesa nzambe? David azoloba, que rendrai-je à l'Éternel pour tous ces bienfaits qu'il m'a fait? Eloko nini tokopesa nzambe? Nalingi ozala reconnaissant, on a souffert de vie oyo apesi yo. Nalingi ozala reconnaissante, ndenge aépargnaki yo na accident, nalingi obimisa maloba ezouta na motema. Oyebisa Jésus-Christ, si je vis c'est grâce à toi, yo nozobatela libota na ngai, souffle de vie na ngai esimami na loboko na yo. Zala concentré bisiko zali, ozopesa ye merci, otomboli mongongo na yo, tosambeli au nom de Jésus. Jésus de Nazareth, mokonzi na bakonzi, nzambe ya kabundu alesa, azotombola nkombo na yo, azotombola bonzambe na yo, azopesa yo merci. Batela libosa nanga nakopesa yo nini bokonzi na bakonzi osa malamu Yesu osa bolimo Yesu osa nyonso mponanga nini nakopesa na yo azosala bonze na yo ozorenuvele chaque matin na bomoinanga azosala makambo ozosoyelanga ozozolongola baksida na vinanga ozozolongola basurprise désagréable akopesa yo nini sa majesté
Hosanna, Hosanna. Le Dieu Elohim, le Dieu pluriel. Jésus-Christ de Nazareth. El Shaddai. Jésus, merci. Bien-aimé, Nzamba pambola yoko zosambela bien. Amen. Nalobi yo muto pesi ye merci na motema. Yo muto lobi molamu ya Nzambe na vina yo. Nazoyebisa yo. Bénédiction eza deja likolo na yo. Amen. Nzambe ya walesa atali besa quelque chose. Bénédiction roi de salaire. Alléluia. Tu es Dieu. Jésus de Nazareth. Merci Seigneur. Au compte na bakonzi merci. Est-ce qu'on peut mettre la Yesu maboko matatu? Le la ligne dans la trop spirituelle. Parce que prière alléluia. Et ça y a battu ya molimo. Makambu ya molimo. Neza makambu ya likolo. La ligne dans la trop spirituelle. Lelo Nzambe azokita azosala makambo ekokamwisa bato. Mais on va tout avancer. Nalingi osopa motema na yo liboso ya Nzambe. Nayebi problème oza nango te. Nayebi eloko nini te oyo osalaki ebimisaki yo libanda parole de Dieu. Naye koakize yo te. Naye kokondane yo te. Naye kolakisa yo mutu oyo aza na kapasite ya kolimbisa masumu ya ngai na ya yo. C'est Jésus de Nazareth. Yenda kupaki na croix, yenda sopaki na kila, ona kolimbisa masumu na ngai na yo. Nalingi osopa motema na yo liboso ya Nzambe. Nalingi yo loba maloba liboso ya Nzambe. Ata osalaki lisumu nini bien-aimé, aza capable mpona kolimbisa yo. Ata olombaki mabe, ata olobaki mutu, ata ozwaki mwasi ya batu, ata oyibaki mbongo ya batu. Problème de base ezali okongola motema na yo liboso ya Nzambe oyebisa ye makambo osalaki aza capable mpona kotema peshe na yo. Nalingi otombola mongongo na yo obanda koyebisa ye papa yokelanga mawa papa limbisanga otangelanga mabunga te talanga na misu ya mawa tosambeli au nom de Jésus. Tubela masumu na yo loba makambo osalaki liboso Nzambe. La Bible déclare que repentez-vous l'autre et convertissez-vous pour que vos péchés soient effacés. Levisaye yokelanga mawa levisaye libisanga okonzi na bakonzi.
qui purifie. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau. Le sang qui crie. Le sang de Jésus. Bien-aimé, nazo rassuré que Nzambe osambeli Jésus-Christ de Nazareth, Nzambe akabundula lesa kaka soko fongolaki motema alimbisi yo pe abosani mabunga na yo. Nalobi Jésus-Christ oyo akendaki na croix mpona masumu ya ngai na yo ndenge ofongoli motema okonfese bapeshe na yo liboso na ye nazo rassuré yo ke masumu na yo elimbisami. Est-ce okobeta maboko makasi mpona Jésus? Amen. Amen. Tolingi toleka na liloba Nzambe. Awa toye kosambela. Tokoloba mukie to exhorte mukie to kosambela. Lelo Nzambe il faut sala. Lelo Nzambe il faut abimisa yo na prison. Lelo il faut Nzambe a changer pina yo. Lelo Nzambe walesa okomona ye en personne. Akosala makambo ekolekela banguna na yo. Tozotanga mukanda ya Nzambe. Tozala mukanda ya Jérémie 33. Tokotanga chapitre 33, tokotanga verset 3. Totangi au nom de Jésus-Christ. Invoque-moi et je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Amen. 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 Bien-aimé, dit des Zoloba, invoque-moi et je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Les longs Nzambe wale, akosaila yo kaka na kata prison bisiko zali. Makambo ya kosaila yo ekolekela bato basaki na prison munili wa. Bible Zoloba, awa Jérémie a se retrouvé na kata prison. Jérémie azalaki na mutu te oyo akosoveye azalaki na mutu akobelela te. Peut-être eza situation na yo, peut-être eza ka na yo, bien-aimé, quel que soit prison batie yo, quel que soit maladie batie yo, mais nazoyebisa yo likolo oyo eza na mutu moko. Soki tobeleli ye azokita azosala. Oh, nalobi azokita azosala. Nzambe yawalesa aza capable ya kobikisa yo na kati ya prison. Invoque-moi, je te répondrai. Invoque-moi, je te répondrai. Bien-aimé, yo s'appuyer na nani? Peut-être basali ba démarche déjà na prison ozali. Bafuti ba mbongo po yo bimoso bimate. Nazoyebisa yo lisungi na yo eza pa ya bato te, lisungi na yo eza pa ya Jésus-Christ, lisungi na yo eza pa ya Nzambe ya walesa, yende aza na kapasite ya kobimisa yo na kati ya prison. C'est lui notre secours. David a Solomon, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours ne vient que de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Bien-aimé, le secours n'a eu un jour où tu n'as pas ensemble. Peut-être que quelque part spirituellement, au sein d'un commerce, aux eaux avancées, et la prison qui nous occupe sans le savoir. Peut-être que tu as dit que tu as dit autant de na bopito autant solution te et ta prison batio moyo immédiate au dépasser mbongo nyonso timi
aux autres solutions. Mais na memeli yo nzambe ya kabundu alesa na memeli yo Jésus Christ oyo ata capable ya kotiana moko na kati ya prison po abimisa yo soki ozondima nzambe ya walesa asalela yo soki okotinga amene nzambe ya walesa akota na bitumba na yo jeremi na kati ya prison nani akosauve nani akosauve invoque moi et je te réponds. Bien-aimé, et ça comme un cambo et un zamba bombe. Comment dit tout le monde est yowa? Il y a pas que nous simanons victoire et ça. Mais yo connaît la terre. Dans la tire qui est dans ensemble et nous comme avant nous avons dit ça yo et ça ni. Parce que nous n'avons pas l'ongola yo existence yanda. Oh, Bible Solomba. Oh, ça la foi. Il est impossible de lui être agréable. Il faut que tous ceux qui s'approchent de Dieu croient que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de tous ceux qui le cherchent. L'existence ensemble na mutu na yo. Oh, nzambe na Satan, bazo munda na pensé ya mutu. Ozoyoka voix moko ozoyebisa yo sala boye. Voix moko ya muki ezoyebisa yo sala. Ya munene ezoyo ezoba kosala te. Bien aimé, il faut dans la mutu spirituelle, on comprend que ndenge naza na kati ya prison boye, oyo ezala ngaja nzambe. Nzambe nde azoloba fuka bosambela azoloba obelela ye mpo yakita sala ndenge tozosambela awa soki ozondima nzambe yawalesa abimisa yo na prison onoge eloko nini basali yo prison nini batie yo baprison eza na baforme dele mais nazoyebisa yo quelle que soit dimension degré, grandeur, il y a prison, les autres, prison on est au Boukana. Oh, les amis, prison est au Boukana. Yo, Zobima, yo, mon côté, Okobima na mwasi na yo, Okobima na mobali na yo, Okobima na bana na yo, Soki Okobima, Zambe ya walesa, abibisa yo, l'ensemble. Nzambe azokita. Biloko nini eza caché. Oyo abombeli yo derrière bitumbawa. Lelo victoire eza na maboko. Amen. Nalobi lelo victoire eza na maboko na yo. Bando kibalinga te. Nzambe ya walesa azopesa yo victoire. Oh non de il faut tomber. Jérémie n'a pas de prison. Invoque-moi et je te répondrai et je t'annoncerai des choses cachées que tu ne connais pas. Peut-être malade, dans les autres kingdoms, peut-être la prison va se faire. Même aujourd'hui, Soki Joseph n'a qu'à prison comme il première minute. Nzambe wana changé. La Bible dit, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nzambe la vie soit sans acate, asa capable, ya kosala na yo pe lelo. Amen. Olingi tobele l'ensemble. Dans la concentrée du Tikozali, na yebite prison nini ozo se retrouver dans l'eau. Mais la ligne à la concentrer parce que c'est court yo et ont pas à Jésus-Christ parce que c'est court yo et ont pas ensemble à ça autant il a pas mobilité Azoya il est notre secours il est le secours qui ne manque jamais de la détresse. Il est le secours qui ne manque jamais de la détresse. La Bible déclare que les enfants d'Israël, dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel. Et l'Éternel envoya sa parole, et la parole la guérisse. Nous avons dit ça, nous avons dit Matéa tozotea ezokota na prison. Na lobi basinga bakangaki yo ezokatana. Bashane bataki yo ezokueya. Balimitation batelaki yo ezokueya. Au nom de dans la concentrée. Tolingi tobelela Yesu.
Lobakolo Yesu. Aliyo mata dans la concentré. Na éviter qui est dans la trop spirituelle. Parce que le cabo c'est seulement les actes spirituels. Dans la concentré. Celui qui Lobakolo Yesu. Lobakolo Yesu. Lobakolo Yesu. Lobakolo Yesu. Zambe ya walesa. Zambe ya walesa. Nazana posa na yo. Nazana posa na yo. Nazana posa na yo. Yaka. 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 Okota na bitumba na ngai. Okota na bitumba na ngai. Oje livre libota na ngai. Oje livre libota na ngai. Onode. Anda kobeta maboko mbele ya Nzambe. Weka maboko. Weka maboko. Weka Nzambe walesa. Weka Nzambe walesa.
bana deja bakadena wana ningali deja alingi topelisa sikoyo moto bien-aimé prison nini se retrouver là-bas peut-être batie yo sida eza prison ya kindoki peut-être batie yo cancer eza prison ya kindoki peut-être batie yo liome eza prison ya kindoki peut-être bakomi yo stérile eza prison ya kindoki alingi totya moto alingi topelisa moto moto na nzambe ekopela lelo basinga ekokatana lelo bashene ekokatana zala concentre tombola maboko likolo zala concentre bisika osali maboko oyo tomboli wana eza deja na moto maboko oyo tomboli likolo nzambe ya walesa atransforme yango deja zala concentre zala mutu spirituel makambo ya nzambe ezosala masikoyo tolingi topelisa moto zala concentre soki nalobi envoye okoloba fait soki nalobi pour la deuxième fois okoloba fait soki nalobi pour la troisième fois okoloba fait okoloba 3 fois obandi kobeta maboko obandi kobwaka moto soki okobwaka bagrenade spirituelle bwaka soki okobwaka babombe bwaka lelo de bandade il faut kota na kana bango zala concentré envoyé zala concentré nalingi obata lisusu pour la deuxième fois okoloba fait zala concentré envoyé zala concentré pour la troisième fois yo moko yebi miloko ezotungisa yo moko yebi problème osanamo yo moko yebi maladi ezotungisa soki okosiba ozotya moto tya soki okosiba otie moto tya nazoyebisa yo eloko nyonso ozobela nzambe walesa azobikisa yo zala concentré pour la troisième fois okoloba fait obandi kobwaka ozobeta maboko ozotekala ozolongo ozobwaka zala concentré pour la troisième fois envoyé Thank you.
nani ezala batiaki yango na mboka ezala batiaki yango na libanga ezopasuka moto ezokota nyonso ya yo ezobima ezala bazwaki foto na yo bakende yango na ndako ya nganga ezala bazwaki suki ezala bazwaki bilamba ya nzoto ezala bazwaki manzaka lelo moto ezokota bongola maboko tala concentré lokoloba kaka une fois envoyé fait tokoteli yango tozotya moto na se ya mai na mboka na zamba na cimetière yoza na kisasa ozolotaka bandoto oza na mboka yoza na Europe ozolota bandoto oza na kisasa lelo bina yo ifo ezonga tokoloba maboko tala concentré lokoloba une fois envoyé fait tozopelisa tozozwa tozorécupéré tala concentré envoyé La Bible dit la foi c'est une ferme assurance. Les choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Mais il dit que ça a la prison, mais la limite sur la carte à prison. La limite sur la hâte c'est la foi. On va sauter pas mort. Après on compte. On va dire qu'on ramasse. Nous sommes ceux qui sentent joie, ceux qui voyagent joie, ceux qui vivent la joie, ceux qui mangent joie. Prison ça déjà vide. Moi je pense que ça va pandani et bandade na kana bango. Et nous ça va boutoir foi, on va sauter. Ceux qui ont dit au nom de Jésus on va sauter. Donc quand tu vas dire qu'on récupérer, ceux qui vont la poche ça, ceux qui vont la compte bancaire ça, ceux qui vont la sac ça, on y sont dans le bas. Quel des frères dans la cima. Ndamba wale ça zo fait ça yo. Dans la concentré, na divina le bas. Oh non de
Jésus de Nazareth. Nzambe akabulwaleta. Merci pour la délivrance. Merci pour la protection. Merci à ma femme d'Ostami. Reposer dans la posie. On peut s'allumer. On peut s'allumer. On peut tomber la combe là yo. À ma femme d'Ostami. À Biloko Tombusi. À Biloko Président. Bien-aimé, nazo rassuré yo, Kenzambe ya walesa a délivré vina yo lelo. Amen. Nazo yebisa yo, Kenzambe ya walesa asuki kaka na ko délivrer yo te, a délivrer pe mwasi na yo. Amen. Oh, nazo linga na batisa, Kenzambe ya kabundu walesa Jésus Christ asuki kaka na ko délivrer mwasi na yo te, a délivrer pe mobali na yo. Amen. Ah, nazo linga na batisa lisusu, Kenzambe ya walesa a délivrer progéniture na yo nyonso, asuki wana te, apesi pa ya bakoko, pa ya bakoko lolo, asali na kwamba kokamwa, na niyobete na yo maboko, na milolo, eka maboko na milolo. Eka na yo maboko, kona victoire, kona victoire, kona victoire. Choc, il y a intercession. Oh, il y a centre de réveil spirituel. Et quand Bami Paya Moumou Nzambe, l'évangéliste international Claude Kabundu Walesa, Mutu Oyo, Andana Kati ya calendrier ya Nzambe. Ah! Alléluia. Na yebi ke Nzambe na ye akotisi yo pe na kati ya calendrier na ye. Amen. Tosambela la chaque dimanche. Tozalaka na deux cultes. Le premier culte bandaka 7h juste, et aussi à 11h juste. Et deuxième culte est à 11h30, et aussi à 14h30. Et mercredi, tout semble là, de 7h30 à 10h30. Et dans la prière, il y a intercession. Et vendredi, tout dans la prière, il va dénommer vendredi miracle. Et bandaka 14h30, et si là 18h30. L'activité de la 4 semaines. Et mardi, nous avons la délivrance. Où ils ont dans 7 heures juste, tu as un bakabatu, et si la gâtine, tu as souko à Kosila. Et même maintenant, jeudi, et ça vous connaissez la délivrance, tu as un bakabatu de 7 heures juste, qui n'a moutou ya souka. Bien aimé, ce qui Nzambe ya kabundu alesa salelio, pour hésiter que kobenga biso,
koévite te koinforme biso parce que banimero na biso eza na ba ya écran place wana yango wana ezoleka wana benga biso communiqué biso ke nzambe na bino nzambe ya kabundu alesa abimisaki nga na prison e nga nayebi ki abimisi yo deja na prison okobetela yesu maboko makasi adresse na biso tozali na Bokango avenue Bokango numéro 205 na commune ya Barumbu na quartier ya Bon Marché nzambe ya walesa apambola biso tokokutana na mbala sima ciao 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 Mbo nzambi wa bukola wikala neto munda mwa muchima wani Mbo nzambi wa bukola wikala neto munda mwa muchima wani Nyuma wikala neto wikale munda mwa muchima wani Nyuma wikala neto wikale munda mwa muchima wani Oh nyuma wa nzambi wikala neto munda mwa muchima wani Nyuma wikala neto wikale Yolele munda mwa muchima wani Oh nzambi wangu